c'est la richesse. Bah, c'est qui vient de sous que bango bazo soigner ba maladie nyo sope kala ngango kala technique ya tige ko kamwa bolanda. Docteur Brian Sancton azoko sate ezali réalité. Yo muto zo vanda na ndako zo kota badout solobi maladie na yo ko kufa na yango. Na la santé c'est la richesse, club de santé oyo. Ma seki ezate ba o nyoso zomo na awa, ba yakin zoto mbutu mbutu, kasi solution ezomi, boyoka ba oyo ba belaki ndenge ba lobi. On a yaki vraiment na club de santé, ma kolonanga ezale ko tambou la bindate, ki la salaki AVC, na legape na bakine mususu meza ko simba bindaka ate. Mais depuis que je suis dans le club de santé, je suis vraiment un peu à l'aise et je vais continuer le traitement, mais ça va déjà. Na kiné en tout cas si ko na komi bien na uti musika na kasumbale sa kasumbale na la like na télévision ndenga pe na hepo na uza traitement en tout cas si ko ye moko pe docteur Brian Sancton alobaki boui yo muntu zola nda biso bisika ozali tozali awa na club de santé limité première de Landos avenue Bonaké numéro 1 bantu bazo zwa magerizu ya ndenge na ndenge bazo ya bazo boate sisute bamsumi kongeza laki déjà ba lobi hernie discale kubika te ba yi hernie discale siri na lengi olanda matemoyage na bango comme ça yo pe ce ko l'équipe sikanyo su passe zo silate yaka na club de santé première de Landos. Club de santé, la santé c'est la richesse. Na première rue de Landos ezali na yango wana mobimba efongoli ba porte pona kozela yo papa maman elenge mwasi elenge mobali makambu ya bakisi milai milai awo ezalaka te makolo na mai maladi na onyonso ebimi landela kaka kiri kitoko kote mosolo bache mo bobe susi ezali kaka la santé c'est la richesse o balobaka mutu nyonso a benefisie na yango. Oh, toloba kiti, tolobi. Ye azo luka na ye mutu ame mae na je olympique te kasi ye koma kala ingangu na ye kaka na nzete oyo zo ba demonstration. Somo asala kango na likolo ki senso batu batonda rabo me poase lo demonstration oyo. Pia mwa loko, omoni biloko na yo. Nzo kane, boka ni sateke ya mutu wa simbisie zalika na mwanze to ya mukia chena munoko azo tombo la biloko ya kilo maseke zate. Kambo yuko hiba. Boka sike nazali, nazala papate, mama kufa, papa kufa. Munoko kuna imi nukote. Nazala posta, donki oma kamulan sala, yeza kitiri ar, nazala nukite. Nalinga ko viole muningate. Je ne sais pas si je suis un peu plus de gouverneur. Je suis un peu plus de soutenir. Kaka ndenge ye moko auti koloba ekoma kala ingangu kala tekniki na ye asana kisio asana tekniki eyebi kaka ye me azozo ndi mwalipa pona bana iyo kani.